Mbote balanzi ya Béton Info. Ezali bongo ngai wa bino la soldate du peuple Ritsana Kaja. Na pesi bino mbote fidèles internautes, vous allez toujours en branché devant vos portes téléviseurs pour la démission nanga. Na pesi ba salam nanga ya trop hein, n'arrive qui sombe à mon boss personnel. Ozola nanga depuis mboka ya musika ba salam nanga ya trop na sans rival. Na bossa nyote mobile ya mbiji. Na bossa ni te biyumbu hein, mon coach. Ba salam nanga ya trop. Les grands caméramans, les génies de la presse, Jason. Un peu sur Bassalam, nanga trop la kawana réalisateur nanga pour na koma 5 sur 5 na banda kuna bino. Na pesimbote nanga na bana to unique no bana ki mission nanga. Le bongo loko la soldate du peuple na pesa kabino toujours ba tuete zo le kanamboka na biso na ina kanda. Hein? Na kanda makas ko tala bato ba luka ba salir personnalité ya chef de l'état. Soit Gisèle Pela moko bona mama Denise o batali basi ya mokonzi ya mboka o bazo la soni na minute na ba réseaux sociaux ko sambwisa mobile tina niveau oyo soki boyebi ke boza ki bombanda na bino etali Félix ta soki boyebi ke Félix ata mobile Félix ata ka mobile na bino mais boyebi ke bato balinga Félix ko ka bino pe bazali na nzimite yo Gisèle na Denise nyakiro boko kufa likola Félix mais ça bato banzima ba sacrifier ba vie na bango ba kufa. Et ça na bano batika la bofela na bofeli pour na lelo Tshisekedi akoma lelo oyazali bino bolinga bo combattre pour pouvoir ya Tshisekedi bo éviter que Tshisekedi le père abunda hein pendant 37 ans na biki na papa pour lelo bisto comme bisika o di pese comme lelo et comme ça nga parce que tala basi ya bakozi oh bino fallait boter exemple ba maman ba bengi bino première dame ce que exemple ni no pesa basi o bazana mabala mususu et ça soni mutakala ya mobali na bino bino nde basi bolinga ki bobomba yango mais ko tala ndenge bo sali même to ki neno to zonga Gisèle Pela hein la deuxième dame Tshisekedi ce qui penza maman Denise azaki na posa salo mabe est-ce que koka koya na moi na ba soldat na moi penza salo mabe ozolo ba bien kozona no ba vidéo ya bana hein bana wana basa bana mikonzi bana mokonzi ko exposer bana ko ba image ba photo ko taba na public mutu nasa mona ba photo so tout na pe mwana ton papa c'est qui mona bandola ba c'est papa Félix Tshisekedi est-ce que biloko bosali ona bozo mona ngoza normal pour ni bolingo protéger bana te buzo bana bilo ki bombanda na bilo bozo na bana bo exposer bango l'accès bango na ba réseaux sociaux tant que maman Denise ayaki na ba soda pour ni bo sisa ka ngote bino na bino falo zo kaka o film pe ba image wana yo filmer yo moko to moni pe bisika o maman Denise asima ki licheta ba kata yo te to moni pe bisika maman Denise asima ki mundu kita kata yo abeta yo maman pour nini boy eza nini nango nani na sima na yo pona koluka ko salir chef de l'état bo wuti na musika nani azo financer pour ça la buzoba wana ya ko ba image ko filmer ozo ba peke bana ya Félix Tshisekedi en danger par rapport à quoi ngana mona ki Antoinette to monte ko tazaki menacé to monite nani oyo nani wana musoza yaki menacé mais yo ko sali batapage soko ko ba baisse na internet ko luka na komba Tshisekedi te o éviter comment UDPS ba se sacrifier on évite combat IDPS ba bunda lelo pour ba pouvoir on a basu lelo oh bino bolinga bo combattre na yebisa bino bo tikana sinele bino hein que Félix Tshisekedi en 2023 likole sangana mabele kita ava président élu oyoki obima gagner deuxième mandat encore c'est parce qu'il y a l'état qui peut na régime na isa dictature te non le bena na zongi na ndamba fana zonga na le bena bato ba lo bake Tshisekedi a dirigé beaucoup na dictature. Tu sais que d'accord quand diriger famille était diriger RDC n'importe quoi. N'importe quoi pensa na bino ba ngai pensa na ina ko répondre bino nanu ba nyanga la kato bosa ba vidéo bo na réseaux sociaux pour bosa ba vie na simatise que tu sais que da mninga na bino te faut respecter nani natango kabila na ndalo bela kabila ne bino bo lo ba Tshisekedi natango kabila na ko leka na teva ba no finga kabila ne bino ba finga Tshisekedi Tshisekedi la zoba na bino hein bolo baké akozate pona akoko diriger mboka te par rapport à nini dictature yango ya par rapport à Tshisekedi ya par rapport à nini o bino bolo babo na lo banan fayulu MSC fayulu pardon to geno to zonga marche yo tele 29 neza pona nini hein pona nini ozana audacité okolo bapeke to basi ba bimanzela basa la marche pour baza maltraiter ba femme basi ba congolaise bazo kufa na est du pays est-ce qu'il na pouvoir ya Tshisekedi combien de congolais ba kufi na est le est c'est qui par rapport à nani Tshisekedi te papa Martin Fayulu tiko ça l'immaturité politique ozo sala so ça le loko lo bati to ça posa ba peso mbongo ne ba pesa ko ba mbongo yo zo boya Félix Tshisekedi yebi sanga siko le car on va pesa ba député national ndakune sani
Papa, si ko sa babilo mo ba semblable papa ozwa kambongo oko mara ko mbuya kabiso te toza posa ngote. Si ka Félix ça la mandat na ye, alors ça deuxième mandat na ye encore. Après troisième mandat na ye ce ko le ko récupérer. Na bité ce qui yo tchema kandati na ndimi tata chef d'avenir obima. Na limite papa nanga. Si ka muninga ça la mandat na fali Kabila a dirigé 18 ans. Hein, il y a une dictature. Mais bon, Koufana est qui mouille, il j'ai fait depuis 1987. Est-ce que tu es qu'on règne les réseaux régner? Le lot Félix on a eu gratuité. Le lot bana bazo en classe gratuité et ça la msa nango. Bazele on les osama. Dans 3 ans, matin fallu so bazo qui bokonzi ba tikelio. Dans 3 ans on ngo tonganine. Matin fallu on luka guerre pour na mboka oyo. Siko basi babima est-ce que basi ni bana Félix a eu 3 ans yango yo. Il y a Félix était de siège ça na est. Est ce qui par rapport ya Fachi. Siko oh banane ba basi ni baza massacrer na est du pays. Est-ce qu'il y a beaucoup de bimatos au ça marche à Makamusus? Hein, Martin Fayulu, pourquoi qu'on distrait le peuple? Pourquoi ce disant président Eli? Au ça Makamabé pour Nanine? Lui, comme il disait, on sait que bien de bon si il disait Mpela, pour nous qu'on nuire chef de l'État, pour nous qu'on salir image chef de l'État. Bien de bon si il disait Mpela. Parce que Félix, c'est la première président, on a bassi mi balete. Surtout qu'il y a Mobutu, n'a pas si mi balete. 3 bassi couteaux. Si il y a basi à Tshisekedi de couper le côté de la politique, de pouvoir ya Tshisekedi de salinine. Pourquoi qu'on luka ko sali Tshisekedi? Mon finga de marana ba mineur mabe. Mon finga a senta cousine na mabe. Zizel mpela bimika ka soki wa ba yemba la moko na za menacer. Bana nga balingi ba kufa, bana balingi ba kufa par rapport à nini? Bana na balaki na bato balingi ba kufa na ki bongo. Soki Tshisekedi nyakero azaki na posa bomati aboma Denise Zizel. Anga sala ngona moi bongo. Alingasa ngana moi bonga yepa bomi alingasa ngo sans trace parce que yene la première dame mutuko talinga comprendre ngote to kento zonga oui ayaka menacer ye apandi ndako to mona pinda kongo te banzanité to mona ko to ba sali dizaine pela mabete OK so sale bilo bongo na so bata mobali mokoti ba partager mobali moko mobali na ya bongo bele bot nga bot Tshisekedi nga bot ka Denise nga bot ka pe dizaine pela. Et là, les gens qui disent la face à image wana le kuta wana tchewana parce à baisse d'internet. Abenga mobali na ye. Tshisekedi. Papa était là makambo esa na mabeto. Aluka famille Tshisekedi. Aluka maman Marthe. Aluka belle famille na ke no sa maboto makambo nyakiro zo salanga. Botala ninga eko menacenga ba rajango na famille na ndenga malembe ya zongo atenga na internet faut voir que eza ba bilo mo boza na sima wana bomba mi wana pour ba luka kaka ba salir chef de l'état ba combattre pouvoir na Martin Fayulu Congo ya charge Congo ya charge so bazi Congo ba pensionner mo na mboka Félix Tshisekedi makambo sala na limite yo amuta business yo so za pouvoir linga so mona bakar velanga yo to ebio on tonga fadan house mususu on ngol so babaka on ba bilo mo boye mais Félix Tshisekedi da souci pe botika salat peu importe ta diriger na dictature ngo attends ça te mais botika ko ba mandat na kende na e so si ba mandat na so ko sa na dictature ngolinga ka s'imposer wana de bino bo bimila nzela bo bité asala na dictature mais dictature tout na batute tout ba makako be na bino ba diaspora bo na mboka bino bo lo ba bla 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 na ba réseaux sociaux bo za pour sa ba vie. Batwa kabino ke bolobaka na bino bazali bana boka est-ce ezaki na kimia ndenge lelo comme kimia est-ce que ntanga fait le temps ya Kabila est-ce que IGF ezalaki lelo bazo kanga mabongo est-ce que ezalaki lelo mona boka Félix est-ce que bajo nibi ba yeba laki na ntanga Kabila babi zuko ba yiba ba transcrire ndeko bomba manansele est-ce que ntanga Kabila to ba bana ko yiba ba bana ko yebango lelo Félix azo sala bina bino ba diaspora bozalaka toujours wana bosala ba analyse mo bozaka ki ya buzoba ki bonia mabote mabolo beke Félix azo ko diriger ndaku na eta ko diriger est-ce que ça normal banzele salami bana ba otanga ba gratuit bino na poto kuna bozo ba mbongo bito tana kisata to kembe bana lelo ba otanga normal est-ce que on vandi kimia baso de muto banzela ngone salama bato baleki ba difficulté banzela le banzela salama lelo ba cantine populaire na ba camp c'est commis baso da ba lebe lelo ba sangu ngona kanye mazo bomba ba kuluna Kabila silisi ba kuluna na ba kuluna te na betina silisi ba kuluna mais mona mboka Tshisekedi atali na binini vrai congolais abinga na bomba ndeko na ngate so za kuluna bazana droit ba rééduquer bango c'est que bazo ba kende kanya manaka c'est ba sala misala lelo misala ba kuluna ba za ki massacrer ba kuluna kanya manaka Kabila ba silisa mona mboka Félix Tshisekedi azui bango atindi bango lo ba sa masango bat bolia bolinga sa nini atonga bino tout refaire na kati Kinshasa po bondima ye
akomisa Congo et Canada na minute kaka na 3 ans na mboko Kabila bomi na batu na ye hein na mboko bakatumbi babomi na mboko bakatumbi bapiye na mboko bakamere bapiye na mboko ba muzitu wana bapiye hein na mboko ba André Kimbuta bayibi allez tu sais que d'ailleurs maman quand abandi ko est-ce que Martin Fayulu ngaza magicien maman tonga zuka bâton magique maman bi maman ko ngebonge bongi ya pour ça ba débat na la muti na bino ba diaspora et ça soni hein to bolo bana Martin bolo bana tu sais que di bongo dictature est-ce que boyebi dictature marche le salama qui to mona qui marche les 15 malgré tout salama qui parce que moi na mboko soki bolo ba makama marche na pesa ngakanda hein moi na mboko Martin Fayulu asa ila mayele na e asa mayele na te nani gouverneur lobinin rentrée parlementaire et ça le 15 moi na mboko Martin Fayulu zwa marche tsango le 17 et le konye ngaka ku fela soka sele qui marche le 17 moi na mboko Martin Fayulu boye ngaka ça le 15 nda sele qui marche le 15 allez là là li so la qui marche on o sele qui no sima qui nango te asali no marche simi nango te azuli ka bazui ba utiliser Zizel Mpela ba bimisi Zizel Mpela liboso pour le 29 ba luka ndenga ko sali chef de l'état munyoso bo sala et simbate il dépasse l'état pendant 37 ans no boza pouvoir na PTT Martin Fayulu ozongo na PTT esingo bunda mais okobunda na yo tiko bundisa Tshisekedi de plus au bundisa Tshisekedi de plus au perdre de plus au luko ruiner Tshisekedi de plus yo mokondo obebi saba o mikitisa pe batu ba yina yo OK toke na moko mwana mboka Argentine na tiki na makamba Zizel Mpela on a aussi mis comme message ngala kika na commissaire bino ke Félix Tshisekedi a dirigé au deuxième mandat Zizel Mpela sokoza mwasi ya mokonzi luka ndeni o s'arranger na belle famille na yo alors que lukate o so ba best na sima mobile na yo mutakala mobile na baba maman Denise na Zizel bolu ko bobo mutakala ya mobile na bino bozo ba exemplaire bino bozo ba première dame na soit ba deuxième dame bolu ko bobo mobile na bino non bolu ko so ba bêtise na te sur les réseaux sociaux soko kangisa Félix qui kangisa na malembe ko luka to sala ba biloko sala na ba réseaux sociaux ta Félix na mulube Zizel feta mongala te yo mongala Félix na mongala te biso ba luba bazala ba banga kamibali soko mongala Félix na mongala te luka ndenga memela makambo hein OK nazongi subongo mwanda na mwana mboka Argentine ngobila gouverneur olaka ki biso misala ebandaki biso mona micro bete info to kitaki pe sur le terrain to zalaka wana kaka nzinga to mona ki misala ebandaki ko sala mais ya kolela ya pasi population zo benga biso ko tala bambula ya makasi ezoya hein ko tala bambula ya makasi ezoya bozana posa bokunda population bambula makasi ezoya mabulu o bo chumoli ba jana ba chumoli na ebite bolingi botonga ba cimetière bezanini so bomoni bo sisa misala te botik bokonga ngo bokangela bat mabulu wana tala mbula mukie betaki ne matete chola ki ba mama bazanga bisiko teka tala mbula mukie chola mbula betaki kapela ezo ndenge choli enenge sezaka bongo bambula makasi ezo ya papa beto ba kufa kini bo peto zaka na limetete kini bo peto zaka na gombete baki na ba fin fond ba pela posa kini bo peto baki sensu na kati bana posa kini bo peto baki nele na kati bana posa kini bo peto bambanzale bakuna bana posa kini bo peto suka kala ba prince poani apesi ba prince bo kombolaka na ebite poubelle kini bino koma ba niveau ba terrasse bo kombola bo soka ba tuna ya kini bo peto na ba sala musala bo ndizaka ko kombola ko za ba plastique ko boka kana kati ba kanivo ta mbule ya pokende wapi bo mantiki bo sala lote mwana mboka Argentine ngobila gouverneur pardon meka pe ko revoir meka pe ko tambola yo moko na babisika o misala no esalama po mona ke ba jeune ba osala musala la muté s'il vous plaît bambule soya to boy population lela to boy batu ba kufa na mabulo bino bo chumoli je kamino bino bo sala na kati kisasa ba jamo bino ba oluka na kisasa na ebite po mabulo elengesa keno ko tale nani ki mwenza kuna na kapela bana ba komanza na kati mabulu wana soki ma etonde ko tele batu na banda batu ba kufi hein. Tant pour nous soutenir chef de l'État. Mais ce soit derrière le chef de l'État, Fatih Béton. Président on a associé le peuple. On le dit le peuple d'abord. Hein? Faut soutenir chef de l'État. Alors, gouverneur, s'il vous plaît, bamboula et makasi yango eye. To lingite bakufa. Bon mais un peu ko sala moi misala wana ke mingi na lombango po ba yi mboka bazo moi kimia. Population ezolela.
bambula yango ezoya mabulu wane ko kende wapi bo meka mpe ko silisa bo baka mabanga bo silisa mwa misala wana po population ezwa mwa kimia ngai nteke soldat du peuple na komiseli bino message na si pe comme na banda kuna bino po nyoso micro e beto info mo na mboka kitana kata la soldat du peuple ba benga kanga ya chaque fois na micro na téléphone nga ko déranger ngai nga na za gentini ngobila te musala na papa fo sila population bazana posa misala esila mo na mboka gentini ngobila to na posa ya misala esila misala wana eveza bambula yango ezoya ba misala esilite en plus kini bopeto tozana pose kota partout kini ekoma kini la belle wana tozomona eza kini bopeto teza kini bosoto eza kini bosoto na ba image na ngai okomona ndenge kisasa eza na bosoto surtout mbula ndenge beta ko kocha makona makala te okocha makona ngaba to kocha makona matete te siko bopeto yango eza ya wapi peut-être bopeto ngo eza ya kisasa te po kisasa eza nango bopeto te soko kena zandu bopeto eza nango te bisiko bino batongeka bisiko komi nde ba poubelle bato bakini bopeto na yebi te bazoza mbongo ya leta ofele biloko tozo boya régime Kabila nde tozo telemela ya kosa leka to lingi yango te bozoza mbongo ya leta fo misale sala masino te IGF musala nango ego salama tango ijive ko salama bolobi o état de doza ka pona bato ya FCC tango misalama bezo salama est-ce que pona bato FCC ngamo na mboka na lobaka na ngaya na fingi mutu te la lobinde parce que naza soldat du peuple na takala toujours pona kolobela bisika mabezali foto benga ke belo loko na kombo nango bisika mabezali tozali wana toujours pona kolobela bobongisa po biso ne tozali balobi ya peuple baloba ya population biso ne tolobela kabango bobongisela bango insécurité tracasserie makambo eleki surtout Silvano Kasongo tozongana na mbok na ngambu na yo meka ko meka na ko luka na ba police congolaise bazaka miyibi tracasserie mikolo na zo yeba deza po bana bazoki classe bazolinga bazonga classe bien nini bato bazopema te kokanga bato couple te bana butu kokanga bakulu bazobunda bazoko kokanga bakulu na te ezaka so bamuli mwasi na mobali bakangi bana baba mina bazoko na hotel na bakuzu lete zo sala te soki bamonika bato bateli bakangi bamoni bacheni kaso bakangi surtout nazotelemela bapolisier na biso miyibi ya bapolisier mwana mboka gentini ngobila meka mpe kotala nanu likambo basoda na yo meka mpe kotala likambo basoda na tracasserie bakomi kobotola bato biloko est-ce que baza baagent de l'ordre be bakomi baagent de désordre tobika ba baagent de l'ordre be baagent de désordre toyebi ke policier azalaka wana mpona koprotéger civil na biloko na ye mais oyo ya policier akomi kaka soki akangi civil fo abotele na biloko na ye fo abotele tosala baimage wana surtout na makala ezosalama makasi surtout na makala ezosalama makasi surtout basoda oyo bazobenga soki ya nani ya jemi bazotracase donc kuluna eza surtout na makala ekomi nde basoda nde bakomi bakuluna kobotola bato biloko kosala batrouble kokotela bato bandako soki akangi mwana mobali bofo botele na biloko na ye Silvano luka obongisa na bapolisier na yo police nationale congolaise musala mabe nga mwana mboka na lobi penza musala mabe bozosala musala mabe tracasserie eleki makasi alors mwana mboka Silvano meka kotala musala ya basoda na yo miyibi oyo bazosala eza malamu te. Ok, na pesi bino merci bino nyoso bozalaki wana pona kolanda émission na ngai ezalaki wa ngai wa bino la soldate du peuple molobeli ya peuple nazalaki wana na mikombo tazalaki sima ya caméra Jason le génie de la presse na pesi yesu basalami ya trop na pesi basalami na nga penza na bato nyonso bolingaka nga nasengaka na bino si vous n'êtes pas encore abonné abonnez-vous massivement nde esalaki ngai wa bino risana kaja na wumela toujours wana mpona kopanzelaka bino basango ebombama ya kuku ebima na poisa bosabone mpe bopartage ba oyo komeli bango te komela bango nde ekosalaka ngai wa bino na wumela toujours wana na pesi la kabino toujours idéologie na pesi bino mbote makasi na linga kabino ya trop merci bo s'abonner massivement bo partager bo commenter tant bo commenter nde sala ke bisiko nga mwana mboka na saki bera na meka mpe ko corriger yango na pesi bino mbote ngai na bino to kutani bongo kaka mbala sima bizu ciao.